Otomo kile kelama Isali mami buwe bele Olelo ye banite Mbote balandi ya vam televizyon pey boye ibolamu na mana kanabiso ya emisyon Mokolo Mwalelo. Totombe liban son penza botondi mingi na atensyon o bozali kopesa chen na bino etando ya bino ya boyebi ya sika ya baindo. Nenge biso nyonso toyebi ete na kati ya emisyon Mokolo Mwalelo totangaka nini totangaka kalandriye negro afrikain. Oyo ezali bokoko na biso ya baindo. Nde eko sengela toyeba ete o Mokolo Mwalelo na kati ya kalandriye negro afrikain tozali bongo nkandu mwazomi na motoba na sanza ya misato na bopemi ya minei pe na mubu mukama na tuku misato na mibale kaka na eleko ya volonté teto ebisa kibino tango tokobanda koloba kakandu tope tango buwando yo kakandu na kati ya emisyon Mokolo Mwalelo esengeli toyeba ete tozali na suka ya semaine tokomi na suka ya poso donc kandu ezali dernier jour oyo esukisi 4e semaine ya 3e mois na biso wana ezalaki date du jour na calendrier negro africain oyo tokobalisa na calendrier gréco-romain tope manaka ya bapaya lelo tozali bongo vendredi 4 décembre 2020 wana ezalaki ba date du jour na tout le deux calendrier oyo totalisi bino esengeli toyeba ete le 4 décembre 2010 kuna na république côte d'ivoire sima ya maponomi oyo esalemaki nde bakandida mibale oyo bakomaki na suka Alassane Dramane Ouattara pe Laurent Gbagbo bayebaki bongo komitia na makasi to pe koso proclamer mokonzi moko na moko na ngambo na ye bango mibale bayebaki bongo koprete serment moko na ngambo na ye bisika oyo azalaki nde communauté internationale eyebaki bongo kotia Ouattara oyo azalaki moko oyo aponamaki pona bango wana ezalaki bamaya mutuya oyo tolengelaki bino pona Mokolo Mwalelo nde na balandi nyonso ya vam television bae oyo babotama le 4 décembre bipai nyonso bozwami totombeli bino bambotama elamu tika ete tataki eli kuona se akoka bongo kobakisela na moko na moko abotama Mokolo Mwalelo mayeya mingi balandi ya vam television biso nyonso toyebi ete na kasi ya emission Mokolo Mwalelo tolengelaka bino pe lisusu ba surprise ebele nde tolanda video nini oyo tomemeli bino Mokolo Mwalelo biso na bino tokutani na nsima na yango plus de 25 armées vendeli biso na est kuna mpona exploitation ya coltan kuna awa tozomwasir e bakonzi balingi badirige banque mondiale abimi fonds monétaire international abimi cahier de charge pas question augmentation ba salaire pas question ya kotala sociale ya peuple. Alors, il y a tout dénoncé parce que ça n'a pas tout mon corps. Bango va vendre ses bananes, bango na poto, bazo lia bazo mela, ma bota na bango est bien, et bazo ya koko sa population awa watena, bisonenge toza, boe to lingi bo se soulever, bo bimana bala bala. Bana wana bakufa, bango, pour permettre à Kamundele, à continuer ko sakana na ba dirigeant na biso. Ti tata, toko tike la mota ote, au fingi lelo, malam. Mais le but de ce que vous avez fait, c'est que na raison parce que on a dirigé malamu esengeli ozalape na bokondi. Matondo mingi balandi ya vam télévision wana ezalaki bongo extrait ya message oyo mfumukusu kiambunza na mpanda na Angola bayebaki bongo kosala mpona kointerpele badirigeant politique na biso nde totondi mpenza botondi mingi na balandi nyonso ya vam télévision tika ete totonda mpenza équipe technique mobimba oyo basungaki biso tosila bongo kokomela bino na kati ya bandako tika ete kimia ya tata akeyeli kuona se ekoka bongo kozala na kati ya mabota mabino nkandu elamu na mabota mabino banso. Mokile kelama, esali mami buhe bele.